Nasepelaka tango iso komona pe ko kabino baimboka tango namona kate bozali ebele nzinga etando ike na tina kotala emission bino bolingaka mingi pona mboka emission ya baimboka pona mboka emission etambaka mongongo ya population pene ya bakonzi na tina te mambi maso ekotambola na ngumba République démocratique du Congo etambola elongo bani esengo vraiment na kobandela koyoka te bozali ebele pona koyoka mambi etali état de siège o wapi mwana mboka seko beta mbela na tina etali état de siège kuna na nord Kivu, Sud Kivu, Ituri po mambi maso eko salema tope ko bande babaka kote ya li français ba désastre violation makambotu esi la bongo na kokota kimia kuna poete motema ya baimboka o bako ingela na ngba République démocratique du Congo plus précisément pe na ville province ya Kinshasa basi la bongo za na kimia poete bandeko bako wa mingi tala mambi tokosila komanyula mokolo ya lelo pe na engumba ya République démocratique du Congo ndina tukotanga kombo na ngwawa pe ko sila kolobate ville province ya Kinshasa esika wapi ekambami na mwana mboka Jatilingo bila mbaka o bato mususu bako boya musale kusale manango te bako mona na bango eloko te bato mususu balobi ke bako mona eloko mokili ya la bongo nde balobaka te mokonzi ya maele alia kangula litoi moko te bato babi Jatilingo bila mbaka te malgré longoli na yeba bourgmestre bato mususu balobi te tolingi na biso yote Kinshasa ekomi saleté kin la belle ekomi kin la poubelle ndenge bato mususu balobi bato mususu babotika Jatilingo bila mbaka avana mais tina nini mosala nini Jatilingo bila mbaka akosala tokomeka kosola yango pe mo moke à travers émission pour mboka baimboka boko na biso na boke binyo sone ya lobaka tango iso te kawele lilia libanki na sali kasa marché central oyo ezalaki initiative ya président de la République ma lokola esengelaki etala na mwana mboka Jatilingo bila mbaka po yende muta ko yingela na ville province ya Kinshasa est-ce que atambusi makambo ngo na ndenge esengeli tote tokosula ngwao awo na émission oyo code numérique masolo ya mwana mboka eberant na kanisa déjà loezo kende kuna mais na ebité soki po bato musu ba ko benga ngoza lokola ram ndenge moko na ram bon tokomeka pe soki ngonga ezwami to sololi yango actuel yango eza parmi ba actualité politique de l'ère likambo ya synergie technique d'organisation politique po na yoki yango mingi na kanisa boyoki stop bozoka stop ekundi ya kobeta malisolo stop eza ya mwana mboka initiative ya mwana mboka Christian Dzeba oyo azali bongo moko ya ba fondateur ya DCI pe koloba directeur ya cabinet ya PN oyo ezali bongo président national de Dynamique Congo Uni parti cher ya mwana mboka Vidie Chimanga Chipanda na kanisa bozo yeba moto to bundi makambo ya ba élection ya 2009 mwana mboka Vidie Chimanga Chipanda DCI o lelo ekozala na moko akolobela masolo etali DCI na kombo ya mwana mboka Christian Dzeba na tuko présenter tout à l'heure na pesio matondo mingi mwana mboka matondo mingi mwana mboka Madilu nzambe ya likolo abatela yo ndengo zwi likanisi ya ko inviter nga na émission na lelo nazalaka na habitude te ya kozala molobeli kolekana na bata etando ike mais pour une fois moi na ndimi kolekana na émission na lelo yango nde mama alikambo yango nde mama alikambo tina pide uyeli yao poto kangingo na ba Paul nai tina uyeli ya yango wana liboso na lingina bandana ko takeo te po tozana bitumba te tozana komba kajite boni état ya santé ya DCI boni autorité morale ya DCI makambo ko kende lolenge kani ndeko Madilu merci lisusu pour la deuxième fois na lingaka mingi kopambola nzambe tango apesanga pema na bomoi pe kopesanga ba occasion favorable à modèle oyo wapi pai tango za koloba baimboka baikolanda et tango baikolanda bako retenir likambo eza ya malonga ya ntina ya liboso tango tuningai boni mwana mboka Vidie Chimanga na kokende musika te pona ko répondre yo mwana mboka Vidie Chimanga na ngulu ya nzambe ayebe na ngulu
ayi akotelema ayi ngwi na kotelema na ngwi na bokasi nyonso obiso tolobaka na bungala ya solo ayi bokonde ayi bojui ayi bokwikiliki déterminé mpona kosalela wapi epai ezali etonga na ye mwana mboka na kanisa na kotala o mpenza na bayimboka bakotala na bokebi bamoni mpenza lolenge nini kopesa ndenge bakoka na kota ya li français baprécision na oyo etali bopikili to mpe kotelema ya mwana mboka vidi ecimanga cipanda mais sika bato bakotuna balobi te vidi ecimanga cipanda oyo azalaki bongo mpenza à tout moment médiatisé azalaki à tout moment communiquer na population na tina etali bongo parti cher oyo aye parce que kolobana bosembo parti oyo tukokokisa 6 ans il y a existence na yango mais kotala mpenza abandaka liboso na makambo etali parti te abandaka kotele kosolola mpe mambi etali bon kondo Etienne Tshisekedi wa mulumba elongola idepes mais lelo oyo parti esalami akomi mpe kolobela parti oyo aye mais sikawa DCI na tunaki opamba te koloba DCI sikawa eza wapi okupesa nga réponse nini mwana mboka DCI eza wapi parce que lelo oyo bozali na pouvoir. Merci na motuna yo mwana mboka Madilu dynamique Congo ini parti cher mwana mboka conseil spécial Vidi Ecimanga Cipanda wapi moko oyo aza proche collaborateur ya mokonzi mboka na parti na ye tozali bolo na musala ya ko étendre parti sous l'étendue de la République démocratique du Congo. Alobaki que mais ko étendre parti kuna na kokende oko continuer ko étendre parti kotala ngana éviter soki eloko moko existaka te esika moko boy ekomi bato fo bayoka ke eloko ekomi mais tango ngana lobi te na tunio question na lobi motuna na lobi parti ekenda wapi yo lobi ke boko kende ko étendre parti mais ngana yebite soki parti ko kende e ko kabwana e ko kende na ko panzana po bato e ke bisika nyonso eyokanaka mais soki peut-être motuna ngola ndaki malamu te parti ko yokana te pona nini ah na yebite soki yo zabe na mboko ya Kinshasa ou bien uti koko masika soki yo zabe na mboko ya Kinshasa le seul parti je dis bien je pèse bien mes mots le seul parti où toza pressé na répartition ya ba poste te toza pressé na oya combien peut hasard habité tozo sala travail na biso ko la ba fourni sol toza ko étendre parti na étendue munene ya Congo démocratique toza ko fandi sa parti soki ndeko na biso soki ndeko na malamu po bande ko ba kolandanga na bokebi ba mona nga dongolo misote po na lobaki bien parti ekoyokana te heureusement yo moko si ko maniola ko lobate boko tambola na système a fourmi lokola MLC un système c'était trop étendre be parti kasi na lokola MLC parce que bango pe banda ko loba système ya fourmi peut-être pour na kombo ya fourmi kasi yango na lobite tokende mosika te ngala ko kenda kaka na mambi ko uta o mimbebu ayo donc lokola MLC système ya fourmi parce que ngala tuni yo question na lobite parti ekoyokana te yo lobi otuninga tsuki na Kinshasa tote mais yo moko lisusu aussi ko maniola ko lobate système ya fourmi donc c'est que tu comprendre que système ya fourmi pour ba imboka ba yebite ke boko kina système ya fourmi betela ce système disolo ya système ya fourmi boko kene lolenge kali le lenge te toko étendre parti na biso oyebi ebele tozana yo mwa mikolo mwa mingi okolanda l'évolution que tozaki occasion te na 2018 ya ko prendre part na maponami parce que toyebaki ete tozaki to fanisaki parti na biso te na minute oyo tant tozi bokonzi na idée tozalaki nango ya ko soutenir tata mokonzi tant tata mokonzi azui esika biso tobi c'est une occasion c'est une occasion pour nous dynamique Congo ini ya ko implanter parti na biso na étendue ya République démocratique du Congo to bandi ko fandi sa parti sur 26 provinces to fandi parti na biso na 23 provinces peut-être tant oza koloba que toza koyoka binote koyoka biso c'est que na bosenga ya ba émission boko leka na ba TVT boyi ko sala ba déclaration politique te soki
motuna ou bien likambo kolekela na TV zate to koleka to lobanini et ni kolobate ce qui moko na bino aleka na TV a lobi nde parti ezali te biso to kosala o mokili ekokamwa c'est-à-dire que batu bako mituna est-ce que ya solo conseil spécial vidéo qui bangasa na parti mingi baza surpris ya koyoka ke oh bakende na Goma bakuti parti bakende na Sud Kivu bakuti parti bakende na Kasai Oriental bakuti parti na Kananga bakuti parti na Chikapa bakuti parti na Kisangani bakuti parti na Kinshasa parti ezali na Mongala parti ezali na Gemena ngamoko na Kendek na mboka ya ndeko Jean-Pierre Bemba na fandisi parti donc bisika Jean-Pierre Bemba vanti parti na fandisi parti na minute oyo peut-être gogo lobake bozi occasion bozo le kana na ba émission te pona ko pesa musala na bino ya partenaire to lobike no système na biso ya travail ils a système yango kombo pesa kinga abi bo travailler ko la MRC ngabité MRCT mais to travail sol c'est-à-dire que tant to ko bima oh parti à conseil spécial basali musala ngo mukolonini na ngonga ni na tango nini mais au moins bao ba komona ba na miso komona ba comprendre que dynamique Congo donc aussi prendre le pays des pêches na ebité na lobi bongo te mais na ebisio ke boko za la surpris wana yali maloba ya mboka Christian Zeba oyo azali bongo moko ya ba fondateur ya DCI oyo pe kolobate directeur ya cabinet ya président national ya DCI parti comment balobaka dynamique Congo Uni parti cher ya mwana mboka Vidie Chumanga Chipanda o wapi mwana mboka Christian Zeba azali directeur ya cabinet na yende to komanyola mambi etali mboka surtout bandina tina etali parti pour fo ba mboka boye ba solo moto akosolo na bino ngonga ye azali esika wapi mwana mboka Christian DCI ezakana ba communicateur te oyo esengeli ya kopanza sango ya DCI makambo oyo koloba wana parce que na titre on a ko présenter yo awa eza titre au singélité ko communiquer na bato musu po baka maloba esengaki na bango ba yeba solo déjà avant pour ba communicateur bato ba ko panza sango ya tina Italie bisanga wa bino na ba mikoleza ko yande ko madilu soko tindi invitation na siège ya parti tozana besoin ya dynamique Congo ini boya ko betela biso li solo ya likambo songolo pakala ce qui bayete à ce moment le tourni à solo bozana ba communicateur te mato no ninga on a no pesi biso invitation te et que tango biso to moni to lo balikamo batunya so bakoloba biso to niso to ye koloba eza audito ye yo kate mi se monate na le matana motema ba congolais te tango ba yo ki yango balobi wa vraiment o eza dynamique Congo ini o eza li style à discours ya conseiller spécial président na bango très bien toko ta skola mozindo makambo aux après nakola ndonde ko madilo dynamique Congo ini parti cher ya mamboka Vidie Chumanga Chipanda lelo oyo tango boko yoka bato mususu bako lobeke que président Félix Tshilombo Antoine Tshilombo tu sais que dit ako doubler mandat ako kende kinoti soki 2025 topé 2026 bokozong sa rolingini na ebité yozo kango wapi na ba réseaux sociaux porte-parole ya IDPS porte-parole ya présidence de la République avant na répondre parce que mwana mboka répondre na ba question ya ba réseaux sociaux mwana mboka Christian tozala kana una kinja le bake likanisi na ngai ndeko madilu na ndenge na mwana mboka Christian tozala kana na ville province ya Kinshasa tout à fait nyonso elekaka toyokaka ata tolobi na réseaux sociaux za bato basali yango ezali banyama te toyoki ba propos ya bato mosusu ya koloba te fona kotanga bakombo te na kanisa na motema na oyebi bayimboka bakolanda biso bayebi makambo na koloba awo ke tokozala prêté ya koorganize baélection bato mosusu même bato kutu bakoyingela na parti te bakopesa be baproposition na bango ngai natuni yo motuna to soki motuna ngai ya mabe
soki solo elobami te mwana mboka Félix Tshisekedi a doublé mandat na ye sans maponomi bino parti na bino DCI bokozongisa lolenge kani malgré que boza na kata présidence nakolandisa maloba na yo mwana mboka Madilu ndenge nayebeli mwana mboka Félix Tshisekedi wapi pai nakopesa mbote na musika président avec beaucoup de félicitations et de courage pour na musala za kosala pour na mboka na biso ezwa place na yango. Je crois tozwi litu oyo batoza bokonzi ya 25 ans pour na ko réclamer état de droit et pour na kosenga respect ya beaucoup likonzi et mwana mboka ndeko Félix place azali na yebi ete ce que ezali na ba président oyo akozala moko ya ba témoignage ya ba président congolais azali moko ya liboso oyo ako respecter makomi ya beaucoup likonzi soki beaucoup likonzi et permettre que le président actuel na premier mandat na il y a possibilité ya ko prolonger mandat avec élection, c'est-à-dire mandat à liboso ici il y a mis balé à organiser ba élection pour continuer deuxième mandat. Ce qui prévoit yango yebake à organiser ba élection pe ya ko sala yango parce que ndenge na yebelié na ndenge ya lito biso to bunani nango ezali lite état de droit ya respect ya texte ya respect ya beaucoup likonzi na ndimite ke nazomona epai mwana mboka akoluka a violer beaucoup likonzi soki lelo to komi na 2023 et que l'élection est salami que bilembo to pe ba promesse ya mwana mboka Félix Tshisekedi et c'est réalisé té bokoloba ke FCC muto a bloqué to bokoloba te eza erreur bon bopesa biso deuxième chance ndeko Madilu ndenge kokota na kati ya secret ya Nzambe te pe na kati ya plan ya Nzambe pona pesa yo makamba 2023 etikanga na ebiso yo eloko moko là où les hommes pensaient c'est tel Dieu avait déjà dit c'est tel place mokili elobaki ke muta gagner élection eza mutu tel yenda il fallait ka président Nzambe ayebisi bino que c'est tel mutaleki président c'est-à-dire Dieu a son plan. Qui êtes-vous pour mettre l'ordre dans les désordres de Dieu qui est son ordre? Parce que quand on commence en 2023, ils ont appelé à Bongo, ils ont appelé bon, on peut s'appuyer sur la verset biblique et tout, et vous allez la vérité que vous allez la verset biblique. Pour nous, tango nazi occasion ya koleka na émission na yo. Okotuna bandeko bapanzi sango mingi que naza na ba habitude na ba caractère na bato balika na ba émission te. Mais le fait que na leki et que c'est que nazu message ya koleka. Est-ce que mingi mwana mboka na kanisa ba imboka basi la kana kolia ba verset biblique te mais balia pe concrétisation à maloba oyo ko assurer que mboka les a protégés na ba imboka oya solo lelo tomoni ba désastre ko salema kuna na est avant même makambwane salema volcan tout consort et toka kimbela ya mwana mboka silaka ko bwaka na ko déclarer état de siège et ko kuta biso na ba situation volcanique tout consort soki lelo mwana mboka Félix Tshisekedi alobi te na longwe Kinshasa bisika wapi na vandaka na ekuke nanga ndenga prometaki bayi est ke na kokende ko vanda bisika yewana soki lelo mwana mboka Félix Tshisekedi alongwe ville ya Kinshasa akei kovanda lolenge aprometaki bai est pona yo ekozala likanisi ya malamu to mabe
Merci na motuna na ndeko Madilu. Na moni likanisa mabe place wana te. Parce que beaucoup li konzi et pesi na mwana mboka Félix Tshisekedi comme garant de la nation ya kofanda na étendue à territoire nyonso congolais. C'est-à-dire ceux qui alinga fanda na Goma ana résidence ana bureau, alinga fanda na Kasai ana résidence ana bureau, nyonso etangami parti ya mboka étant que garant de la nation. Wapi pa yo komona likamba mabe. Ceux qui alinga na kofanda na est. Likamba mabe za est za na Congo te. Tango yokaki likambo état de siège. Mwana mboka abetimbela alobite état de siège. Pona yo état de siège wana ezali kanisi ya malamu to ezali kanisi ya mabe. Na yo qui passe na motema na mawa passe na motema eza na se rappeler lisusu tango parti nanga dynamique Congo Uni Kabila au pouvoir nazwi likanisi ya organiser marche pour la massacre. Pourquoi bengi président honoraire te? Président honoraire Kabila. OK. Tango nazwi au pouvoir ngai na moni massacre na Beni dynamique Congo Uni bureau politique toyokani albi non il faut soutenir Beni to organiser marche et banda échanger ti palais du peuple to koma ki ata la 10e rite na se retrouver na boloko na échanger to komi ata 10e rite président Chimanga interpellé Albert Moleka retenu bakangi biso sotokoti na kasho. Pourquoi? Parce que nous avons voulu compatir pasi ya bandeko ko kata kingo ko kata basi azimi ba acte criminel wana oyo nazo benga lelo ba acte terroriste. Mais le peut échanger ba violation ne ko continue et pas iwapi et ko kobaka kaka na ko sali to bundani na koluka solution ndenge nini to kozongisa kimia na parti wana ya est to si solution bato bazi solution te mwana mboka Félix Tshisekedi na bozwine ya bokonzi eloko aliboso population ya est eleli nazaki na équipe d'avance na keneki Goma na keneki Beni na keneki Butembo biso atolalaka te passe na passe boye na boye mwana mboka lobi non na kozwa disposition ya makambo oyo na bozwina nga bokonzi na koleka te tant que nazwi solution ya kimia ya est te s'il faut na ya kofanda na est poto luka kimia nga na bino na koya kofanda na est poto luka kimia ondimisa vraiment ekosalema asangisi bandeko nyonso ya ayoki bakouche de part et d'autre na moko na ye conseil spécial Fidjeti Maka en charge des questions stratégiques situation à est toko sala boni pour population na biso eza menacée peuple na biso bandeko na biso ba frère na biso ya est baza menacé. Mais ok kende question moko yelinga kende continuer na ko opposer nga likambo etali situation ya est état de siège pour betin sur la vidéo Chimanga na Félix donc tokokota nango kende nanu sisa bongo beaucoup li konzi na mokanda na yango na article 85 et pesi ndikisa na mwana na président de la république et pesi ba disposition que soki parti moko ya territoire congolais ou ba institution ya mboka eza menacé ou peuple congolais est en danger beaucoup di konzi epesi na mwana mboka ba prérogative ya koloba parce que akata seleka aux
oyo dans le poto balobaka serment que à défendre ma coignance la République démocratique, y compris na population. C'est ainsi que kolandisama na makambo eza na libuku likonzi mwana mboka azwi likani ici après consultation il y a deux chambres, chambre basse et chambre haute, voir le gouvernement passant par le premier ministre, il y a qu'à déclarer état de siège, wapi paye administration civile, étiqueli administration militaire, gestion ya mboka pona koluka solution ya kotia kimia na kati ya est-ce que likambo ngo pe wango wana na mekana komanyula muke pona yo mambio baimboka bakomona obena misu pe bakotala likambo ya gestion éthique na ba militaire pe kotala ngambo epai bapaya balobite batu oyo bako occuper gestion ya ba province wana basila kibongo kotangama na molongo ya bato oyo basala ba violation kidi na mboka mais boni basengeli kozala na oyo esika yo ozongisa boni ebite tango zokolo babi bato oyo basila mebeda kotangama non bato to pesi responsabilité o wapi pai mokonzi mboka pesi responsabilité ya ko simba gestion militaire na Nord Kivu na Sud Kivu na banzi ke moko na ata moko te atangami na liste ya oyo zoki kotangela biso wana. Je pense que boy baza wana baza vraiment rapport ya mapping essaye kotanga parmi bandeko ba kokonza na kati ya rapport mapping bazali cité que bandeko pe ba créer ba désordre ba rébellion ba créer ba violation bandeko pe ba ali na kombo na kati ya liste wana na ebité tango oyoki rapport mapping ici li komanyola komona confiance au tata mokonzi ya pesi na gouverneur à Nord Kivu na adjoint na ye pour na kosimba administration na moni pa ite wapi pa ndeko général et pas ni de batangi na rapport mapping ce qui na kena Ituri na moni pa ite place général na azana rapport mapping. Au contraire ba ba pesi responsabilité eza mbala ya bango ya liboso ba assumer ba responsabilité makasi ba pesi bango ezali moko ya ba généraux oyo na ba gouvernement sortant ou na régime sortant bazaki vraiment na liloba ya koloba te bazali na ba responsabilité makasi te oyebi ke banani na tribune ni geraki régime sortant. Donc il y a un moment l'état de siège les loyaux tango koyoka bande ko la biso ba Kenyan ko lo ba pe ba angolais o ba singeli bon ko pousser FARDC bo bangunya ba pousser la musika yo omoni angolo lengi nini est-ce que singeli ko kwa aide ya bande ko wana to pe FARDC ko pe sa confiance na FARDC na biso moko ba sila ko repousser bangunya musika. Jusqu'à preuve du contraire, tu peux confiance na FARDC na biso na musalo bazako sala ce qui sengi était tozo alisungi ko te pa ya bamboka ami bamboka frère o ba moni ke bana ya Congo na partie ya est ba souffrir mingi et que il faut qu'on apporter main forte en tant que président en exercice à l'Union africaine et que alingi asenga lisungi et que bandeko voisin balibi ya kotia biso loboko mabe zapi pona koluka kimia unité na continent africain. Et c'est moi qui bala mboka binabite bwanga bisuna boke binyo sonele sarabino tango isote kawele elili ya liban ki nasi ya likasa to contrôler mokonza maele alia kangulu alito imoko tepe atikala atasuki mokete kolia ngulu ya lito imoko to yambi mwana mboka Christian Zeba ndenge sikibinote azali moko ya ba fondateur ya Dynamique Congo Uni o babengi
DCI na abréviation parti cher ya mwana mboka Vidi Chimanga Chipanda oyazali bongo conseiller spécial ya mwana mboka Félix Tshisekedi Tshisekedi wazali na ngwende na ye akukamba engumba République démocratique du Congo. Toko continuer na mwana mboka Christian Zeba okoyebisa biso toko ta sikawa na mambi etali bisiko yo vandi pa siko yo vandi soki kimie ya lite na kanitsate toko sulula peut-être sur la ville province ya Kinshasa où kambami na bato ya lolenge na lolenge to mona ba Jacques Mbunda to mona ba Théophile Mbemba to moni ba André Kimuta yango moto alekina ba evre na ye sikawa ekomi ngonga ya Gentini Ngobila Mbaka et peut-être ce combat on a kotanga bien Mbaka soki na tuni yo bilan ya mwana mboka Gentini Ngobila Mbaka na ville province ya Kinshasa okozongisa boni. Ndeko Madili motuno yo otuni ngeli kimwa eza makasi te mais nalinga kosala politique ya kotanga bakumba bato te na ba te na kanisa azali moko azali to kwa penda politique te to kwa penza politique te to kwa moto akokamba pona uti ko préciser awa na lobite bisika to vandi awa soki kimia ya lite na débité to kosala émission oyo mais lelo tango biso bato to zaka dans l'ombre to bandi obima na mpoasa c'est que to koma na suka alors to ngi to banda sikoyo kolekisa na bato mususu oyo to sana oyo to za ko représenter makambo nini lisusu. Ndeko Madilu, s'il y a encore 12 000 hommes, qui n'ont pas encore fléchi les genoux devant les prophètes de Baal, nous faisons partie et je fais partie. Et ce que moni biso to bandi ko bima to loba, c'est que l'armée céleste c'est bongami déjà. Ils ont toujours na cannabis et na faveur nanga. C'est que l'armée céleste c'est bongami déjà. Je ne peux pas me permettre ni à quoi accepter na sacrifier jeunesse nangana 25 ans à lito na salle na IDPS plus 6 ans na DCI na mona ndeko moko songolo pa ça 30 ans il sali 30 ans et ce que na sali 30 ans il faut que tout nango na âge ni no bana ka na âge ni peut-être bato ba kanisa ki na kosa 30 ans d'élite. C'est pour vous dire déjà 30 ans de l'eau na bana on a 19 ans pour aller y comprendre na pesa âge na pour l'île, c'est-à-dire bien 18 ans 19 ans. Il y a âge depuis na bana donc koloba 49 ans de l'eau ndengolo à peu près demi-siècle. Voilà. Kaka na bitumba. Kaka na bitumba. Bato bako donda. Tant biso toko tambola. Toko mela mai à chasser. To uti marche. Toko kima bambang. Toko potana. Bango baiko tambola na ba Mercedes. Bako donda. Bako sekabiso. Baiko mona biso. Les envoûtés. Bazako benga biso. Si je me rappelle bien le terme et les paroles. Les envoûtés de Tshisekedi, Étienne, son excellence, paix à son âme. J'ai été considéré dans cette ville comme étant un envoûté. Tala bato bakola Étienne Tshisekedi akokufa kozwaka bokonzité. Les gens qui m'appelaient les envoûtés, bangote bazo konzanga lelo, bani ba konzanga lelo. Bato baza ko benga les envoûtés ezali mabe bato wana ko bande ko benga bino ba envoûté ba konza bino lelo alors alingia konzanga il faut que tunanga na manière nini réalité mboka et permettre que tokutana na bango na coalition réalité mais si quoi azali na union sacrée na kati ya réalité ba donner peut changer to se retrouver na kati ya union sacrée. Papa, respectez quand même peu biso bato yo.
touti musika tokomi esika tokomi mais ndeko oko ça fait 30 ans 40 ans 50 ans de lutte mais sans mérite peut-être que au sein de l'ora malonga te nga na tuni yo question na tuni yo question awa nazolo batte parce que nazo réclamer poste nazolo baboye te pour nazo réclamer fonction nga na tuni yo question na mais ce qui nazolo baboye c'est par rapport il y a petit peuple nazo komituna toza wapi itolingi tokende wapi tangu nakomona jour tata mokonzi ya mboka ako prêter serment olie peuple ayoka makambo oyo mokonzi aza koloba bango bakobelela nde kobosana te papa alobaki les peuples d'abord pardon boyoka na mokonzi azo prêter serment bango kuna kobosana te papa alobaki les peuples d'abord. Et je me retrouve en face des responsables de la ville de Kinshasa oyo balingi ba négliger importance ya liloba ya peuple wana nande mais il ko ngaki utuna question wana mais na komona lokwa uzolo bondiro uzala pena na kanda makasi ozo kolenga expliquer zala na na kimia zala poser loba na bayimboka eloko nini oyo ko sepela na ngote na bila ya mwana mboka Gentini Ngobila Mbaka to pe nini za ya malambo Gentini Ngobila Mbaka la moko ya ba difficulté autour na biso tozo courir opposer une question moko je peux dire une question piège en disant que beaucoup ça la des mandats beaucoup organiser mais élection beaucoup likana mbala moko mais o échapper na babilo comme ça parce que toza ko mona moko ya babilembo te oyo ko permettre bino bo organiser ba élection pour bo gagner deuxième mandat mais bongoli motuna na yo ke na ngona ba formule ebele awana ezali kanisi na yo ngana tuna côté déjà la carte application na yebaki ke eza bongo bon mais tika zamba kwa lokumpo to komina ba yesu mosusu parce que ezana ba oyo bazolinga ba mema biso na glissement na piège wana po bilembo elembo emonana te ezala te po batu na biso tokopoda bino ndenge nini parce que talabo mais bon ça lango politiquement sagement comme si ils sont avec nous mais ils sont pas avec nous au balobaka approche ton adversaire pour l'anéantir la qui sait que vous ndeko na yo que mais OK oza kolinga anéantir vous ne pouvez pas imaginer le chef de l'État oyo paye loi constitution et PC garantie ya kotambola bisika nyonso ya okende sika nyonso sans instruction ya moto abake de face autorisation non ayoki ke kuna na zando na ville ya Kinshasa moko epai esika mwana mboka Gentini Ngobila ako kamba mokonzi ya mboka numéro 1 ayoki ke marché central moi nungu ezali et que makambo ikotambola malamu te tata mokonzi abi fona kita na terrain na mona na yoka et pour ça mibeko de PC ndingisa wana en tant que garant de la nation ala tala droit na gouverneur na akoya awa boni ikambo ndenge nini ikotambola boni awa akutani na ba commerçant akutani na ba syndicaliste akutani na ba kambia ville boni eko tambola boni atali to dans le marché central moi mboka na comité pour au moins na clair de on va comprendre pas na yote ezaboye pour ba imboka ba ko sentir vraiment que on dirait moi na ya baba asa makambo ebele akoloba mais akokoma niveau akoloba on te pour kande le kemingi kande ite bazo mema makambo mboka na conflit tika na mema yo na ngele nyonso voilà tozwana nduka ya kini bopetu tika na mwana mboka marché central
bongo nazokoya mwana mboka émission ezali ya ngai c'est important émission ezali ya ngai mituna eza ya ngai biyano ezali ya yo c'est important ngai nalobi boye oyebi makambo ezolekana na nalobi boye tozwaka nalobi te ke tokobanda na masolo ya kini bopeto nalobi ke tozwaka ya kini bopeto tozwa pe ka ya marché central. Alors sur le deux cas na baka mibale oyo wana comme yo lingi tobanda makambo etali marché central tobeta sur le marché central pour na kosunga motema na pour komona te on dirait neti okosauter okobima kati ya télévision pour bayimboka na mito ba comprendre te moi mboka kosika makasi faut bayeba tina nini yo kosika. Marché central eza na suivi ya mwana mboka Argentine Ngobila Mbaka tomoni misala ekotambola bon toyebi te na kati ya misala wana sauf kaka tomonaki na ngonga moko boye bato bayembaki nzembo moko même nanga pe kamusaki nga mais moto babengaki cannibale lelo bayembi nzembo bato bayembi kimbuta yaka tobongisa likambo oyo Argentine ya kokoka te tokokufa pamba pe baklike pe lisusu mwana mboka président honoraire Joseph Kabila Kabange aya babongisa likambo facha kokoka te nayebi te elingi kolakisa nini mosala yango na Argentine na mwana mboka Félix Tshisekedi bakosala yango bakokoka te to eza ndenge nini explique biso nani nakotanga bakomba bato te mpona linga kotanga bakomba bato na baémission te mais tikanga nalobaki koasocie mwana mboka Argentine Ngobila te na gestion na ye na mwana mboka Félix Tshisekedi koasocie bango mibale te baokoka te koasocie bango mibale te mais permettre nga na limbola yo ville Kinshasa eza ville bakotonga ngo na kiyanki te soki bato bazokanisaki bakotonga ville Kinshasa obe bakogere ville Kinshasa na kiyanki mais babosana te ke mais kiyanka ngo ezalaka ndenge nini babosana te ke ngungi ou bien ndinzi akotaka na zolo ya Lyon e boye basoro ya Lyon place azalaki nani ndinzi ala nani parla na lingi na lobanini tango tata mokonzi akiti na zando na mbela ya bana ya mboka ya ça ne va pas na niveau ya marché central tata mokonzi kolala te yaka komona kotoyo bato bakomi koloba banzembo yo zo kotanga koloba banda bakomi kotanga ayo bi nzembo ngo na yo bite na yo kika tango zoloba tango bato balobi zela nanu na nzembo ngo unga na yembi yo yebi no ngo te na yebite nasenga babalancer yango to po na mona ngo po na confirmer ngo na maloba na ngai ya na ko ata koyoka pamba na yebite na yoka kite ata na ba réseaux sociaux to yoka na yokite na yebite na yebi kaka place bana mboka ba ekoluba na biso ba ekomona conseiller spécial en charge des questions stratégiques balobi ozalaka moko ya litoi miso ya mokonzi est-ce que makambo ezolikana na zandu oyiko yoko be okomona kota tata mokonzi ekokita batu ba ikoloba mabe na kombo na ye makambo nini ekolekana zando mwana mboka Christian Nzeba makambo ekolekana na zando eya kobomba te yeya komona na poisa to tikala minta kotanga donc faut maniola batu ba ibatina ya mambi ekolekana zando nini bino bozali nango pona na o bozali nango na tinati pona Argentine Ngobila bana mboka ba toyoki hôtel de ville ba disposition akolobaki il faut ba réhabiliter zando kobaki akala salité kobaki mingi na zando il faut ko changer zando ko moderniser zando likanisi wa pepai moto nyosa mona ki likanisi madame muta telemi likanisi wana azate la réhabilitation de la modernisation du marché central muta tamoka telemi likanisi azate ezala ba commerçant ezala ba vendeur ou ba vendeuse ou bien ba syndicaliste tout le monde était d'accord mais basenga kika eloko moko en attendant bazo tonga zando bazala nzinga parce que ba grossiste na bango ba déménager te bazaka kawana mutasomba ka eloko na kati ya magasin na $10 abimi libanda teki na $11 soki boke kotika bango na ba marché et pas yapi boponi $1 na ya bénéfice wana à perdre rien que na transport
ndelo ko bango basengaki ke so ba ko tika bango na ba périphérique aux alentours ya Zando bandiaki ko yoka bango te bangi ko sentir bango te bakene na bazando bango ba ponelaki bango to solo la to zo compromis tala tabo yoka pe ba désirateur na biso balingite ba commerçante bana mbuka ba ikomona moko ya collaborateur à chef de l'État à la personne du conseil spécial en charge des questions stratégiques tala tanga moni ke za ba mama mutu ba ikomona habite bino ba mama na me mabino tout droit pas ya mama ko ko muzela bino solution yango a recommandé ki bango direct azoli bango dire c'est pas maman Denise Tshisekedi que je salue à passant o ya pipa ibakene mo na mama yoka ki bango albaki na komeka ko landelela makambo na bina après du coup solution zo maté bazongeli lisusu tout conseil spécial ti siko pose makambo to yebisa que ezosimba te conseiller na sauté kutu avant que toko mandengala tant conseiller aziba makambo aki komona tata mokozi tala bana Zando bakolela boye tata mokozi azwi ndingisa ya ko mettre en place ola kisanga papier yango okoki kozango pe na bilili pesanga yango OK il y a décision portant création, organisation et fonctionnement d'une commission d'analyse, suivi et évaluation du projet de la construction du marché central de la ville de Kinshasa. Voilà ce qui mon mboka dit ou que obendango malamo OK tata mokonzi alobi non ba collaborateur nangai Aponi, Madame Nicole Boacha, aujourd'hui, Dirkaba du chef de l'État, à l'époque, conseiller principal, il y a collège et il y a juridique, à l'époque, conseiller spécial, Mwanamboka Vide Chimanga, Madame Fanny Boumandeke, assistant à Mokonzi, Ayeko Pona Bouchiri, Amisi, assistant à directeur du cabinet à chef de l'État, Wapipa Yaponi, M. Silva, expert et envoyé spécial à Mokonzi Mboka. Nabi bo meka na bandeko ya hôtel de ville, na bandeko ya présidence bo sangana bo meka kozwela ngai moi solution bo landelela ngai ndenge otangi na kati ya mako décision. Donc ndeko Tumba Boacha Nicole, conseiller principal au collège juridique et administratif superviseur, c'est ça? Chimanga Vidi est conseiller spécial en charge des questions stratégiques. Mam. Bomande ke Imenga Fanny, assistante personnelle du chef de l'État. Donc, mam. Donc, na kanisa tout temps bakumba zali bangonio so lokola 8. Bato batindi bango basala suivi ya mambi etali. Mamami etali makambo ya marché. Wana maluba ya mokonzi. Wana maluba ya mokonzi. Mais na évité ceux tous na Congo, toi na ville à Kinshasa, j'espère bandeko bomeka kosunga ngai bazoko landa ngai lelo na etandolike. Na uti komona na lobby na ba réseaux sociaux un certain colonel qui se permet ya koluba na chaîne moko à télévision wapi pa vidéo tama na ba réseaux sociaux soi-disant conseiller moko spécial à chef de l'État à sali descente awa, je dis bien, je pèse les mots, soi-disant un colonel commandant à marché central. Colonel en fonction. En fonction commandant à marché central. Colonel commandant à marché central. En fonction. Wapi payi azako benga conseil. Pour tu comprends la souka émission. Donc il y a ayebi. Tozako ya officiellement mukoza cabinet commission soya officiellement la Zando pour na kolandela ndenge ba prérogative za na kati ya décision yotangi. Outrage. Tu comprends la souka, mon amboka, c'est la moins rapide. Outrage au chef de l'État.
Donc abangi mokonzi te oyo attaquer ordonnance na décision portant nomination ya donc attaquer mokonzi ya mboka ya mibale non respect ya conseil spécial na rang na ye ya conseil spécial chef de l'état et nazoyeba te soki bakonzi baautorité militaire politique baza komona makambo modelo. Merci mon amboka na kanta vraiment eyokani baimboka bandio na bokebi nyonso ba comprendre tina nini vraiment oyo parce que lelo ba koloba Vili Chimanga azali na poste ya kozala gouverneur ya ville ya Kinshasa bato mususu babia ko envier poste ya mwana mboka Argentine Ngobila Mbaka bino moko ba la ville province ya Kinshasa boko mona est-ce que gouverneur de la ville de Kinshasa Argentine Ngobila Mbaka na opération ya Kini Bopeto pour la misana est-ce que ezali propre to ezali propreté ville province ya Kinshasa ezali propreté bino moko bompesa ba question bompesa ba réponse est-ce que makambo mo mboka Christian Zeba sili ko maniolawa ezali solo to ezali soloté bino moko boko yoka te pour la démission na boké binyoso assemblée provinciale ya ville province ya Kinshasa est-ce que ensemble ngo ezali yaba député corrompu toté bureau wana ezali salité toté est-ce que ba député wana bazali ba député ya solo toté est-ce que ba ministre ya ville province ya Kinshasa ou ba sengela kosala pour la ville ba kosala malamu toté to koyeba wana mikolo ezali koya toujours na émission pour la mboka oyebi ezali émission ya baimboka kawele lia libanki na likasa soki osepelaki na émission oyo opesa matondo mingi na mwana mboka die pesa pe matondo mingi na Olivier nazozonga ponga na clôturer na pesi na pona pesi maloba ya suka poto sisa émission na yo pour to comprendre na suka vraiment pour ko silencer to comprendre na suka. Merci mingi na bande konyoso o basay kolanda biso na canal Congo Télévision. Merci na yo pe mwana mboka Christian Zeba soki ngani na kata émission na monde ke oleli pasi loba suka poto sisa na kata émission loba suka nazol bangona mai na miso ya komona ke depuis biso to bandi lit et pas tata mokonzi Etienne Tshisekedi paix à son âme tozu ba tatation un modèle na modèle ya ndenge na ndenge to tikali ko trahir position na biso te wapi pai gouverneur a commis ko sangisa ba parlementaire debout pour apesa bango aloba lelonde a cause ngazwela bango musala bokomisa parlement debout ONG na kofuta bino $150 par mois pour na opération Kini Bopeto une façon ya ko corrompre ba député ba parlementaire debout oyo ba simbi soki lelo IDPS parti et pas ngai na outil et telemi je reconnais l'effort et la détermination bande konangai ba combattant parce que ngai moko na likana na parlement de victoire Moubeibi IDPS Moubeibi na pesa matondo mingi wana mboka. Merci na baimboka tokutani mokolo ya lendi mais na sisi ko lobate na mokolo ko ya matondo mingi